Da banda na so obandi na Afrique oyo tobengi subsaharienne, hein? Banda na ba Mali kita ti na na Lesotho, c'est pareil. L'Afrique eza na ba élection libre et transparente te. Ceux qui sont au pouvoir bafandaka ya deux mandats, même voire même trois mandats. Ça dépend ya ba pays na ba nation. Ozomona? Donc tomoni déjà beaucoup des anciens partenaires ya Kabila balongo na FCC bakoti Union sacrée. Donc bato wana baye baye na même idéologie kaka fanda wumela. Le problème, c'est le système politique. Qu'est-ce qui nous bloque? C'est ça, c'est ça la grande question. Kamerhe yeux ministère économie, changement, changement te. So otuni prix ya sac de riz, maïs, semoule, omonaki les prix sont vraiment haussés. Alors tozwi baraison te, et puis rareté même ya maïs na Congo, c'est inconcevable, cher ami. Congo toza na baespace vert ebele. Mzee Kabila, ntango aye awa, azalaki na baembargo na FMI, na Banque mondiale et consort. Asalaki, asalaki service national. Bilanga, il faut tolona, mon frère. Le Congo eza riche, Congo eza béni. On ne peut pas manquer la tomate ici. Tokozanga légume, pondu, masangu na fufu te. Bandeko baluki kolona te. Baespace to ya kolona ekoma bavilla, ekoma bandako. Bato bakosomba bahectare, asombi 17 hectare pour un seul individu. Bateki mboka mabe, mon cher. Esika bilanga ezalaki, bilanga ekufa, ekoma baimmeuble, ekoma bausine. C'est ça le grand problème. Combattant, oui. Phénomène de résistance, oui. Mais à l'heure actuelle, eza nango susu na opportunité moko te, parce que bacombattant ebele déjà baya na Kinshasa wana. Fatshi bazwa baposte, bana poto ebele lelo baconseil mingi na baministère, na présidence, na primature, baza bana poto, badiaspora na baprovince na biso ebele baengage bacadre na baterritoire partout, ezaka bana poto. Bana kini bakomi kutu kolela. Même bacombattant ya Limete bazolela mpona bana poto bayeba s'accaparer na baposte ebele, mais bakosala mpe eloko moko te. Mais eza malamu, mais congolais mpe faut alia quand même. Toniokwami na 18 ya Kabila. Social oyo toluka yango, tolobela yango, esimbaki te. Maintenant mwana mboka Fatshi, en tout cas priorité eza social d'abord. Ndenge asali banzela elengesa wana, abongisi banzela na bachangu kuna, azobongisa. Et puis Congo yango, sotala yango bien, mon frère ami, omonaki Congo est chantier, tout est chantier au Congo. Babambi nzela ya Livulu, ya Yolo etoboki, babambi na Ngaba, Makala epanzani. Donc partout il y a des chantiers, partout il faut refaire les travaux. Na mission amelaka makila bacongolais, ye faut toboma nanu ye nda liboso. Il faut d'abord commencer par l'éduquer, tobeta na barwandais wana, et puis tout à l'avenir ya mboka nsima. Ndeko na ngai, il y a beaucoup à faire. Nous devons nous réveiller na place tozala diviser na badébat, bapolémique. Balobaki état de droit, balobaki makambo etali mpe social, le progrès social. C'est ce que les Congolais attendent. Déjà régime ya Fatshi bandi un an jusqu'à quatrième année yango, eza cinquième année même. Tokoki kolobaki côté social, il y a beaucoup à faire. C'est vrai, sur le plan peut-être infrastructure, tomoni baconstruction, baoma baipene bazoconstruire Mama Yemo. Soki Boketshu aza na système na ye oyo aimprene na motu na ye keti ya kokufa, abanda ndenge akofinga bato, kobeta bato, koagresse bato, eza politique na ye. Est-ce que mpo na Congo échanger, il faut baarrêter musique? Musique yango mpe, bon, nayebi te. C'est vrai, tozo kodéplorer mpe bainsanité. Valeur culturelle ya mboka na biso mpe eza mpe bafoué. Il y a beaucoup de musiciens oyo baza na mboka lelo, bakosala musique ya bien te. Toza na biso na politique te, papa. La politique ezalaka servir la nation, hein? Servir et non se servir. Mais lelo na Congo, les hommes qui sont riches, très friqués, sont des hommes qui sont dans la politique. Donc so bapesi oka mwa parcelle d'autorité, oyo koyiba, oyibi sans plaignant. Boketshu eza esprit na ye aimprégna, akofinga bato ti akokufa, akofinga kaka, akozala nde kaka contre le régime ou bien la pouvoir ti eza système ye adopta. Il était contre Kabila, afinga Kabila rwandais, afinga, afinga, afinga régime ya Kabila. Fatshi aye, pareil. Donc combat wana baBoketshu baosala wana, kodénoncer, c'est bon, mais koarrêter bato bavivre mpo na bino, ça, le temps déjà révolu. Bana poto baza mingi, bazovivre kutu koleka biso bakinois, bazolia, bazopiller. Conseil malongo bapesaka mpe na bakonzi yango mpe eza te. Mais ce sont les mêmes individus, papa. Amoni bato ya Katumbi baza na gouvernement, bato ya Fayulu, bamasane mosusu mpe baza na gouvernement. Ozo comprendre? Matata Ponyo ye moko azalaki premier ministre pendant 5 ans, asala nini? Ozomona ke soki mpena otali mpena Congo bien, soit biso toa maladi ube Congo nde eza maladi, parce que eza lokola neti on dirait batia biso na molangi, eza pamba te. Bapolitique bakongomani, merci beaucoup. Mbote na bino bipai nyonso bozwami oyo bomesana kolanda biso na Tolobela Congo, émission na bino oyo bolandaka chaque jour. Merci na bino nyonso oyo okutani na biso. Moto ya sika, yeba kos'abonner, kopartager, kotikela biso bacommentaire, ekosala biso bien, parce que balisungi na bino bosalaka mpa na biso ezaka yango wana. Kos'abonner eza gratuit, ekofuta eloko moko te. Soki okosunga biso mpona chaîne oyo edévelopper, ekozala bien makasi. Lelo makambo ya koloba eza vraiment moins ebele e naza na confrère na nga Jérémi Lwemba. Na ye nde tokopesa bino vraiment baactualité oyo ezoleka na République démocratique du Congo. Jérémi Lwemba, bonjour. Bonjour mon ami, bonjour chers confrères, bonjour également à tous les téléspectateurs qui nous suivent en ce moment. En tout cas, merci pour l'invitation. Très bien. Jérémy, plus de 45 jours lelo depuis remaniement esalema na gouvernement na biso. Analyse nini okosala sur ça et ozomona yango ekende ndenge? D'abord, merci pour la question. Plus ou moins 45 jours déjà depuis sortie actuelle du gouvernement. Très bien. Après remaniement, Ça tout le monde qui ça m'a deux, hein, ça m'a deux. En tout cas, on le disait bien avant que le problème est dans le système politique. Et ça, individualité. Lelo bapesi Vital Kamerhe, le pacificateur, ministère de l'économie nationale. Très bien. Alors les gens espéraient déjà un changement là-bas 30 ou 40 premiers jours. Ce n'est pas impossible parce que azali technicien, c'est un homme que nous connaissons très bien, mais jusque-là, il y a encore un souci. Déjà, dans la ville, awa, on a changé de dollar à 24, 25, 23. Donc il y a un problème, il y a inflation. Alors on ne sait pas qu'est-ce qui bloque le Congo sur le marché, autant là-bas prix. Mutu na mutu akoteka prix selon lui. Alors que tout le monde disait avec Vital Kamerhe, peut-être dans 2 semaines, tout va changer. Mais c'est ce que je te dis, non? Le problème, c'est le système politique. Très bien. Qu'est-ce qui nous bloque? C'est ça la grande question. Kamerhe azwi ministère de l'économie, changement, changement. Surtout prix à sac de riz, maïs, semoule. Au moment que les prix sont vraiment haussés, alors tu as raison, et puis rareté même maïs dans le Congo. On en parle aussi, mon frère. Donc nous sommes bloqués. Tu as un problème spirituel. Ou bien c'est justement une bonne volonté politique pour nous déclencher cette situation. On verra avec le temps, mon cher. On verra avec le temps. Yango mpe toutomona Vital Kamerhe na effort na ye, azwi bazalaki au moins 9 ministres oyo bake na bamboka bapaya koluka masango, maïs, et puis j'espère que masango yango epesami te, masango bapimeli biso masango. Mais est-ce que Congo ekoluka masango mpena ailleurs? C'est ça. Congo ekosenga masango na Zambie, na Zimbabwe, na Congo Brazzaville? Mais c'est inconcevable, cher ami. Congo toza na baespace vert ebele. Mzee Kabila, ntango aye awa, azalaki na baembargo na FMI, na Banque mondiale et consort. Asalaki, asalaki service national. Bilanga, il faut tolona, mon frère. Lodja eproduisaka loso, bien que mwa faillite ezali. Les deux Kasai, toyebaki Kasai, Kananga na Mbujimai na masango, masango mpe ya bonne qualité. Équateur mpe, n'en parlons pas. Même na Équateur. Donc Congo eza riche, Congo eza béni. On ne peut pas manquer la tomate ici. Tokozanga légume, pondu, masango na fufu te. Bandeko balingi kolona te. Baespace to ya kolona ekoma bavilla, ekoma bandako, bato bakosomba bahectare. Asombi 17 hectare mpona pour un seul individu. Bateki mboka mabe, mon cher. Esika bilanga ezalaki, bilanga ekufa, ekoma baimmeuble, ekoma bausine. C'est ça les grands problèmes. Voilà les conséquences. Il faut yeba mpe ke Mobutu atika biso, tozalaki 33 millions de Zaïrois. C'est ça. Actuellement, nous sommes plus de 100 millions de Congolais. La démographie, croissance wana démographique ezali très élevé. Tokomi ebele, tokolia nini lobi? Tokolamuka jour mosusu na Congo, nzala, eloko kolia eza te, toliaka baimporte. Mon frère, il faut une politique ya économie nationale. Batala par rapport ya charge ya population, batala comment est-ce que kolesa yango. Ozomona basi bakomi bandumba, mibali bakomi bakulu na basheke mpo kolia mpe ezopose Est-ce que problème. mpo na masangu ezala ebele na mboka na biso ou bien Tozolia mingi semoule importé, ezota Angola na Lufu, Et puis na ba Inde, ba Chine et consort, tomesana mingi na semoule, tokosana na maïs. Est-ce que c'est ça la bonne raison ya kozwa maïs na mboka bapaya koya nango? Mais bamoni ke carence ezali kaka semoule nde ekoma presque ekolema chaque jour. Mais yo oyebi ke maïs eleki semoule d'abord na baprotéine. Tant on la kala semoule, il y avait pas beaucoup de maladies comme plutôt maïs, il y avait pas comme il y avait pas beaucoup de maladies comme aujourd'hui. Omeli potopoto ya masango, otiango miliki, otiango sucre bien. Bana mingi bazomela baserelaki te, mais masango kaka meme aza na bonne santé, mona aza na énergie, aza na force. Mais banda masango ekende koma basemoule, banita nde tozokufa, bamalade ebele. Et puis epesaka nango santé te, semoule epesaka santé te. Ozomona te neti na gouvernement na biso bazalaka vraiment na système moko ya ko attaquer ou bien kozwa solution na cause, mais pour voilà, prévenir vraiment, on dirait. C'est ça, gouverner, c'est prévoir, c'est prévenir même. Alors tant ozomona lelo ke toza kotomber na baproblème oyo, nous sommes surpris, rareté à maïs, nous sommes surpris, pio de bungi, nous sommes surpris, carence à sucre, tout ça ezolakisa ke mosala ezali kosalama malamu malamu te. Na Congo awa tokozala wana besoin ya kozwa poisson na mboka bapaya neti bakenda kolukela biso prochaine fois. Ezalaki kaka solution moko ya kozwa solution kaka mpona bafete, après bafete mpe esili nango mpe. Ndeko na ngai, ya beaucoup à faire. Nous devons nous réveiller na place tozala diviser na badébat, bapolémique. Balobaki état de droit, balobaki makambo etali mpe social, le progrès social, c'est ce que les Congolais attendent. Déjà régime ya Fatshi bandi un an jusqu'à quatrième année yango, eza cinquième année même. Tokokolobaki côté social, il y a beaucoup à faire. C'est vrai, sur le plan peut-être infrastructure, tomoni baconstruction, baoma, baipene bazoconstruire Mama Yemo, mais eza malamu, mais Congolais mpe faut alia quand même. Toniokwami na 18 ya Kabila. Social oyo toluka yango, tolobela yango, esimbaki te. Maintenant mwana mboka Fatshi, en tout cas priorité eza social d'abord. Ndenge asali banzela elengesa wana, abongisi banzela na bachangu kuna, azobongisa. Et puis Congo yango, sotala yango bien, mon frère ami, omonaki Congo est chantier, tout est chantier au Congo. Babambi nzela ya Livulu, ya Yolo etoboki, babambi na Ngaba, Makala epanzani. Donc partout il y a des chantiers, partout il faut refaire les travaux. Est-ce que bazosala batravaux? Oui, mais état ya degré ya mosala yango bazosalela yango vraiment na degré moko ezala mpe solide? Nasepeli na formule ya sika bamosala sikoyo, babéton. So bacreuser, bazwi béton armé, batie likolo wana, moyen ebukana na bambula eza te, parce que baroute oyo ya baformule ya bachinois, bela goudron, moindre pépin ezotoboka facilement. Ezopesa l'état lisusu charge na badépense ebele. Alors système oyo ya OVD na baentreprise mosusu ya kosalaka babéton, nde basali na Victoire, nde bakosalaka baplace ebele. Ça, en tout cas, nous les félicitons. Alors vous savez que mosala basali eza malamu, mais ezali vraiment insignifiant, ezali mokie, et il fallait kosala peut-être au-delà de ça. Mais nous osons croire avec la bonne volonté, peut-être mokonzi ya mboka, peut-être second mandat soki azwi yango, il faut améliorer, parce que soki améliorer te, je vous dirais, ekozala passage moko ya UDPS à la tête du pays vide, parce qu'il y a beaucoup encore à faire. Voilà, ndeko Jérémie, phénomène kuluna, phénomène combattant na poto, phénomène combattant, on apprend que Werrason aza na bamusicien kuna na Londres, mais il y a à boire et à manger. Bacombattant balobi pas de concert, tozomona bavideo ezocirculer. Est ce que bacombattant, résistance na bango basalaka wana e emportaka nini na mboka? Bon, la question, elle est bien. Je pense que bacombattant baza divisé. Certains combattants Londres baza koappuyer concert ezonga nango, ndenge Wera asolaki na mwa groupuscule ya bacombattant, bapesi aval que désormais concert ebetama na Londres, il y a pas de problème, tobundi mpona mboka. Cette fois-ci totemporiser. Même Wera aussi a adressé un message à tous ses collègues musiciens que bon, na Londres bobeta musique et tout. Le message était capté et après, justement, mais après bloc Baboketshu Yambo et les autres bamingi na Belgique nde barépliquer méchamment contre bacombattants à Londres que voilà, boza barêveur, bakomi kofingana et consort. Donc il y a un peu du méli-mélo. Alors entre nous, je pense que ndeko na ngai, combattant oui, phénomène de résistance oui, mais à l'heure actuelle eza nango susu na opportunité moko te. Parce que bacombattant ebele déjà baya na Kinshasa wana, Fatshi, bazwa baposte. C'est ça. Bana poto ebele lelo baconseil mingi na baministère, na présidence, na primature, baza bana poto, badiaspora na baprovince na biso ebele, baengage bacadre na baterritoire partout, ezaka bana poto. Bana kini bakomi kutu kolela, même bacombattant ya Limete bazolela mpona bana poto baye bas'accaparer na baposte ebele, même bakosala mpe eloko moko te. Ozo comprendre? Très bien. Donc olobaki bacombattant babunda, babuka bato, bainterdit, tout ça, non, non, papa, le temps change et les choses aussi évoluent. Très bien. Tout est révolu. Bacombattant si bazwi mingi, bayaki, bazwi baposte, bazwi bamillion, batongi bapalais, la vie continue. Soki Boketshu aza na système na ye oyo aimprégné na motu na ye ke ti akokufa, abanda ndenge akofinga bato, kobeta bato, koagresser bato, eza politique na ye. Est-ce que pour na Congo échanger, il faut pas arrêter musique? Musique yango mpe, bon, nayebi te. C'est vrai, tozo kodéplorer mpe bainsanité, valeur culturelle ya mboka na biso mpe eza mpe bafoué. Très bien. Il y a beaucoup de musiciens oyo baza na mboka lelo, bakosala musique ya bien te, ka bapolémique, baguerre, koexhiber bacorps ya babana basi, hein, bazo détruire mœurs. Ozo comprendre? Ça, nous décourageons. Mais musique en soi ezali korefléter mpe image ya mboka, couleur ya mboka. Lelo Ferre abeti na Abidjan na FEMOA, ezalaki drapeau ya Congo nde ezalaki flotte. Alèche mpe. Alèche ezalaki kuna, aza Congolais. Tozomona bawilo longoma libanda mboka, bakosala fierté ya mboka. Lelo Koffi abe abeta Arena, eza lokumu ya mboka. Donc musique eapportera mpe un plus. Eza lokola football, Brésil eyebanaki makasi mpona bale na ye mpe, et donc eza mpe koimporter drapeau ya mboka. Mais c'est vrai, babêtiseurs bazali, baaventurier bazangaka te dans chaque secteur. C'est ça. Boketshu eza esprit na ye aimprégna, akofinga bato ti akokufa, anofinga kaka, akozala kaka contre le régime ou bien la pouvoir ti eza système ye adopta. Il était contre Kabila, afinga Kabila rwandais, afinga, afinga, afinga régime ya Kabila. Fatshi aye, pareil. Donc combat wana baBoketshu baosala wana, kodénoncer, c'est bon. Très bien. Mais koarrêter bato bavivre mpona bino, ça, le temps déjà révolu. Tomoni Bana poto baza mingi, bazovivre kutu koleka biso bakinois, bazolia, bazopiller. Na mbongo ya Conseil malongo bapesaka mpe na bakonzi yango mpe eza te. Hein? Toloba mpe vérité ti. C'est ça. Yo okende na UDPS na sa bande, tuna bacombattant leur point de vue par rapport bana poto, omona mingi bazalaka contre. Hein? On a connu des détournements mingi bana poto. C'est ça. Alors maintenant sikoyo tokoloba nini? Est-ce que toyoki, tomoni mpe Fally Ipupa apesi date na ye ya U Arena, est ce que ekoaffecte te makambo ya phénomène combattant oyo? Mais baza déjà contre yango, bazolinga na bango baconcert te. Héritier mpe abeta na Saint Étienne na France. C'est ça. Donc baconcert wana toza prévu na poto wana, yango moni Ferre alobi ke osala tournée américaine na États-Unis kuna, c'est bon. Esika Denis Lessie azali, les prophètes, napesi mbote. États-Unis, Canada, bazala un peu civilisé, mais bandeko na biso baa mingi na Europe, moni mentalité ebeba, hein, bato baa na poto, même baréflexion moko mystique. Donc makambo ekoma un peu, je dirais même changer ou bien contourner. Donc bango tout baza en danger. Bon, Fally akoma masa Macron, soki bakotiele sécurité makasi, toyebi te oyo basolai na Macron, on ne sait pas, vous comprenez? Alors, mais ce qui est mal, toyebi ke bamenace, baagression ekozala kaka ndenge bacongolais bamesana na bango. Tomoni mpe bagaulois bazolela, balobi Concert. Concert na bango eza annulé. Concert eza annulé Noir. te. Concert ya Ferre Gola ezali vraiment combattu. Ce qui me dérange, C'est ça. étant que Congolais, patriote, nationaliste, papa, Wenge 4 fois 4 ebetaka concert le un certain 30 juin, ezalaki mokolo ya indépendance ya mboka. Il y avait pas de défilé. Bataliki baza bana mboka, bapesa bango stade wana, babeta jour ya indépendance. S'il vous plaît, Wenge 4 x 4 réunis otaki concert na Martyr, babeta le 30 juin, eleka bien. Bapesaka raison que non, mbongo tokozwa recette, bakosoutenir baveuves, bamilitaire. Ça a été accordé par tous. Fally abeti concert na stade de Martyr sans problème. Héritier wata mpe asengi mpe abeti chaud chaud sans problème. Ferre bazocombattre ye, akena mpe bakomba koto wana, tomona yango très louche. Ferre yango aza Congolais de père et de mère, 100 Congolais. C'est ça. Eza droit na ye. Soki alingi abeta na stade de Martyr, so afuti, soki arespecte mibeko ya mboka, arespecte loi ya pays, c'est fini. Bapesi ye baprincipe. Bapesaki mpe déjà date, tomonaki stade. Ferre a payé, bakokosa bato ko Ferre n'a pas payé. Ferre avait déjà tout payé. Ferre aza professionnel, aza mokolo, aza na équipe, aza na bureau na ye, tout a déjà été réglé. J'ai aimé, namonaki hier, soit avant-hier, le nouveau gestionnaire à stade des Martyrs asalaki tourner na baéquipe à Ferre, alobi, a confirmé le concert, je jouera le 24 juin. Eza un certain samedi. Ah, concert Mais eza annulé te. Concert ezali Alors, le maintenu. document qui circule là. Non, non, wana oui, après yango basalaki descente kuna. Les gestionnaires a confirmé qu'il y a concert. Mais bato moko baza mpe wana soki mpe compétition moko soki mpe Fadam. Fadam wana mpe alobi ko biso mpe le 24 mai. Ça, et dans un pays de loi, hein, il faut quand même ba établir vérité. Des organisations wana ezouta na part ya Nayebi te soki comité de bato wana gestion ya Fadam stade, wana ministère. Natali bato ya Fadam wana, elobeli na bango, on dirait bazotinda bango kotinda. Donc il y a une noire na On bango. dirait, soki otali langage ya bato wana basala Fadam wana, ils sont sous pression. On dirait bazotinda bango bokende boloba contre-attaquer. Non papa, c'est quoi ça? So boma na événement no du 17 juin au 24 ne bolobi. Soki faire afuti réellement bon pour le 24. Bokotata clôture na le 26 esani. Voilà, je Donc quelque part ezali na moi esprit moko mabe, hein, ko vouloir kaka ko faire souffrir moninga, ezali compétition. Mutu to aza congolais abeta sipe na mboka na ye. Stade de martyr de la Pentecôte eza lokola pays du peuple. Ça appartient à un peuple. Vous comprenez? Donc kolinga konyokola moninga eza bien mingi te. Et puis faire auto perdre des petits frères na ye. Voilà. Abeta musique na ba fan na ye ko soulager pe mon mémoire. Très bien, je tiens à rappeler na bana nyonso ya province ya Mai-Ndombe ya ville ya Inongo précisément. Bozala wana ebele botiela maître héritier Bolobamba azoya wana kala mingi te na ba action ya minene boyebi bino nyonso ke ye babengaka ye donneur de travail na souci ya jeunesse, apesaka misala atala te, aponaka famille te, aponaka ekolo te. Bana nyonso ya province ya Mai-Ndombe bozala nsima ya maître héritier Bolobamba parce que ba action ya bien ezoya kala mingi te, azokita wana boyamba ye vraiment na maboko ya kofungwama. Merci à l'honorable Dié Banza Londolongo ya balobi mbandaka na biso ne tombera jamais asbel. Honorable Dié Banza, misala minene ekoya kuna na ville ya Mbandaka pe na province ya Équateur en général. Merci na mama Nana Mbomba, la mama des orphelins, na nyonso oyo osalaka na émission yo. Balobi kala mingi te descente monene ekokita na ville ya Mbandaka, balobi bana Mbandaka boza wana, ngai na bino tozalaka toujours même moral, boza wana makambo ya bien ekoya na cadre ya vision de l'aigle. Mbala oyo tokoya vraiment na cadre ya vision de l'aigle, makambo ekobanda kaka ndenge ezalaka. Jérémie, komona Koffi Olomide kozala honoré na mboka bapaya, baintroniser ye roi soki nini, yo moto oyebi makambo yango bien. Analyse nini okosala sur ça? Bon, mon frère, oyebi ke la musique eza art et comment mpe science. Très bien. Musique etambolaka na bafacteur ebele, spiritualité et tant d'autres choses. Donc tomona ye bafoto, baimage, baintroniser ye roi de la chance na niveau ya Côte d'Ivoire. Très bien. Alors ezali ba ezali tobenga yango baorganisation humaine, bato moko boye, bachef moko boye, baleader spirituel moko boye basangani pour que baintroniser membre na bango. Alors nous pouvons que constater les dégâts ou bien les images. Donc eza makambo ya spiritualité. Musique etambolaka na bapuissance, faut ozala puissant, il faut oimpacter, il faut ozala na succès, il faut ozala au sommet. Donc c'est ça la musique d'aujourd'hui. Balobi eza Eza mwa club bokoko. moko boye, Bokoko kasi basaleli ba rituel moko bizarre, eza Kasi bokoko, kasi bokoko ezalaka bizarre. Bokoko ezalaka na kindoki na kati, na ba pouvoir na kati, na puissance. Donc bapesaka eloko wana chez n'importe qui te. Bapesaka yango mpe n'importe comment te. Déjà na ville wana soki boule so boule wana esika Baoulé soki baoulé. Voilà. Place bapesaki Koffi pouvoir wana. Balobi ya 35 ans passé bapesaka Michael Jackson mpe même titre. Donc déjà Jackson était passé là-bas plus de 3 décennies. Bah, honorer le sous légende de la musique africaine Koffi. Donc eza makambo ya bokoko quoi, voilà. Kotala un peu ba honneur nyonso oyo bapesi Koffi Olomide na mboka bapaya, tomonaki mpe babetaki ye concert moko pa président République et mpona anniversaire ya 45 ans ya Carrière. ya carrière na ye. Komona tokolo, est ce que tokoloba Koffi est peut-être négligé na Koffi aza mboka na ye? Kutu très honoré na Congo, papa. Il est chez lui, il vit, il est calmement. Koffi azali ambassadeur ya culture congolaise. Très bien. Azwa passeport diplomatique oyo tomoni esprit yango moto ayaki koinitie yango, président Fatshi. Ntango bakabila, bamobutu, peut-être ezalaki ba ordre de léopard. Voilà. Bamérite wana, mais lelo ekomi bapasseport rouge. Donc Kofi akoma ambassadeur, aza au-delà. Donc il n'est pas le moindre chez nous. Aza na bamédaille, baléopard, aza na baprime ebele bapesa ye. Donc wana eza makambo wana esalami kuna, obengaka be intronisation. Eza makambo ya molili, makambo ya bokoko, coutume, bapouvoir ancestral. Babakisi etant que membre na bango. Toloba bakiseleki ndoki. Bon, kindoki eza bapouvoir, biloko bokoko. Ezala bokoko, ezala nini selon yo mpo osambela? Bokoko eza nini? Bapouvoir wana oyo tobengaka occulte ezalaka neti ndeni? Okoloba te. Loba te. Voilà, donc c'est comme ça. Je pense que il est très honoré chez nous, papa nanga. Yo yebi. Donc mopao awa azaka pe, aza pe grand prêtre na ndenge moke te, quoi. Très bien. Tokomi vraiment kochuter, Jérémy. Tomoni baopposant, baopposant bazo Les opposants. Voilà, bazo préparer marche na bango. Tomoni deuxième rencontre na bango ezalaki awa na ville ya Kinshasa. Tomoni présence ya Martin Fayulu, Matata Mponyo, Moïse Katumbi mpe aza déjà na ville ya Kinshasa. Et marche wana, ozomona ngo nde nini? Ça sera Analyse le nini 13 osala mai. Le 13 mai, na opposition na biso, analyse nini osala sur bango? Bon, c'est une marche de trop. D'abord parce que bato ba marche pe trop, ndeko na ngai. Il y a aucune solution. Très bien. Na interdire ba opposant te, ba congolais te basala pression na régime en place. Mais déjà bazo bazo marcher par rapport à nini? Élection. Élection, dollar, ram, Ah, par rapport ingestion. Soki ezali mpona cause eza noble, lokola neti ezali vie sociale bacongolais. Mais mingimingi balobela bureau akadima élection. Ah, mama, babureau yango, papa président nyonso toyaka na mboka, même na oke na Abidjan, oke wapi, chaque régime bazalaka na bapion na bango na baCENI. Les élections en Afrique ne sont pas libres et transparentes. Banda banda na so obandi na Afrique oyo tobengi subsaharienne, hein? Banda na bamali, kita ti na Lesotho, c'est pareil. L'Afrique eza na baélection libre et transparente te. Ceux qui sont au pouvoir bafandaka ya deux mandats, même, voire même trois mandats, ça dépend ya bapays na banation. Ozomona, donc tomoni déjà beaucoup des anciens partenaires ya Kabila balongo na FCC, bakoti Union sacrée. C'est ça. Donc bato wana baye baye na même idéologie kaka, fanda wumela, mpo bavieux wana bazala bao bahomme politique te, tous ces noms que nous citons chaque jour, ah, oh. Kotala lelo les hommes politiques ya mboka na Te, baza bapoliticien te. Ah, ok. Bazalaka baaffairiste te. Bato wana obengi baaffairiste wana, bazo Congo pena- population ou bien basalaka vraiment na interne na bango? Toza na biso na homme politique te, papa. La politique ezalaka servir la nation. C'est ça. Hein? Servir et non se servir. Mais le na Congo, les hommes qui sont riches, très friqués, sont des hommes qui sont dans la politique. Donc so bapesi oka mwa parcelle d'autorité, oye koyiba, oyibi sans plaignant. Donc natali babilonga, bato mosusu bazalaki kobenga Kabila ye mei. C'est ça. Mais aye na Union sacrée, ah, kaka être sikoyo du bon côté de l'histoire. Kaka 4 ans pamba kaka, bakoki na bakokaka nzala te, bakatisi katisi katisi, ozomona ke Balobi bakatisi mpona batambusa ekolo malamu, bakatisi na intérêt ngai ngai anolinga ya politike mboka mingi kaka. Me na baya yango. Epe eza biloko moko ya kolanda te, biloko wana. Kotala opposition ya lelo Opposition wana baosala bapression wana, c'est bien. So baosala marche mpona social, farine ekita, bato balia bien, tant mieux. Mais ce sont les mêmes individus, papa. Moni bato ya Katumbi baza na gouvernement, bato ya Fayulu, bamasane mosusu mpe baza na gouvernement. Ozo comprendre? Matata Ponyo ye moko azalaki premier ministre pendant 5 ans, asala nini? Ozomona ke so mpena otali mpena Congo bien, soit biso toa maladi ube Congo nde eza maladi, parce que eza lokola neti on dirait batia biso na molangi, eza pamba te, mon frère. Bapolitike yana. Ah. Matata ye moko azala premier ministre pendant 5 ans awa na Congo, asala nini en terme mpena oyo tobengaka batrace? Eloko te. Soki otuni ye, bafrançais milai milai, Macron, microéconomique, oui, wana eza babiloko na bino Balkanisation. Eza baterme technique, bancarisation eza nango bo bancarisation eza problème, kolonga na maboko bafuta baagent na l'État, eza nango système informatique, papa. Mais balobi na temps na ye dollar ezalaki un peu stable. Toliaka nini, tosalaka nini? Ye moto abana biso tokanga ceinture te mpo na stabilité macroéconomique. Ye te, il nous avait dit tokanga ceinture, la stabilité macroéconomique, baterme macro, moto ayaka nango ye te. Nani? Matata Ponyo asala nini? So batuni mpena yo, Matata, souvenir nini oza Matata Ponyo oza nango? Namonaka université tonga na Kindu kuna, eza nango bien, mais eza nango ya ye. Bandeko na biso baotanga kuna, c'est bon. Atonga université ya ye, atonga biloko na ye. Na intérêt mboka te. Mais biloko oyo olobi, barareté ya masango, basalelaka biso Bukanga Lonzo na ntango na ye te. Otuni masango ekomi rare, kasi mobeta liso Bukanga Lonzo temoni. Voilà, Jérémy. Ke babiloko wana nde efali babukanga lonzo. Soki ezalaki na esprit ya Kabila, azalaki nango ke tosalaka production bamaïs na biso, obi kombe bima wana mbongo ebele. Naoka une fois ba 200 millions mpo batia mpena stabilité mpena ya bamaïs wana, toliaka yango, mais Justice congolaise. Bapesa biso kaka bamwa baéchantillon, bamasango mobe ya bololo bo tosombaka sombaka masango ya bololo. Ah, Congo, Congo eza na baventure moko. Jérémy, eyala bato baopose nga baquestion, je sais pas soki ozala na mesure ya koexpliquer biso. Omoni neti mboka na biso balobaka eza riche, richesse eza ebele, baminerai eza ebele en fait, mais okomona na secteur wana oyo baexploitaka baminerai wana, peut-être omona place cobalt ebimaka, place diamant ebimaka, place okomona biloko ebimaka, mais population wana azovivre mwana pasi. Ezalaka nini na kati ya makambo wana? Ndeko na ngai, ngai aza na ngai minier te. C'est ça. Je ne maîtrise pas ce secteur. Tokokaka biso tout code minier, ainsi de suite. Vous savez, notre pays est béni. Il faut dire d'abord, le pays n'est pas riche, mais le pays est béni, parce que baminerai tongo na mboka na biso, soki kosila nde bayibango, monsieur, sila bayibango depuis, bayibaka biso baminerai depuis avant même table ronde. C'est ça. Ozo comprendre, déjà na ba 1908, ntango babelge badécouvrir moko, bayibaka biso na biloko, baexploite, baexploite ti balumumba bamoni moyen te, basengi lipanda, bayiba biso nyonso. Mon frère, bajapon, bachine, baétats-Unis, bafrance etongami na mbongo ya Congo. Ti tolelaka biso, ti tozwaka visa tokende Poto, Poto etongami na mbongo, mbongo, bambongo baafricain. Donc on nous a volé depuis. Donc baplace wana esika mbongo ezali, mon frère, kindoki ezalaka, la mort mpe ezalaka. C'est ça. Bakoboma, bakoyiba, c'est comme ça. Ozomona bakoya nde kozala développe ndenge nini taki bamindele baimposa biso instabilité, agression moko besilaka te. Bofandi kaka be, bakoti, bato bakufi, bokimi bango, bayiba yiba. Donc système na bango ya kopiller eza babomi, bayibi. Hier, j'ai suivi Adolphe Muzito na TV5, alobi clairement, alobi ke ce que les Rwandais avaient prendre par l'agression, il peut le prendre aussi na ndenge ya diplomatie. Tokonégocier na Rwanda, oza pays voisin. Bon, oza na mwa surface ya moke boye, soki 500 soki mètre carré, aza ndenge mwa pays mwa moke. Bon, tosala nini o te? Bon, nga mpe naza na boye, tocoopérer, tokoki koaider Rwanda d'une manière officielle, tocoopérer na biso gagnant gagnant. C'est ça. Mais Rwanda aza pays ya Afrique lokola pays na biso, mais bapuissance, les états puissants wana baye batie lokola neti base na bango logistique na Rwanda, bainstrumentaliser régime rwandais: boma congolais, toyibaka, epemaka mpa na bino, bozwi mpa na bino ndambo eleki mpa na biso. Ozomona sikoyo yango moni tokozalaka mpe te. Mais biso faut tobunda, faut tobeta pena Rwanda wana pena kao. Finalité ya guerre oyo ozomona oyo babomi biso, bakei bomi biso, bazowangana moni. Finalité makambo oyo eza na mokolo tokosenga biso moko bavolonté, tokende pena to Nzambe alimbisa. Président Fatshi. Koboma eza lisumu, mais mpo na défense ya nation eza permis. Même bana Israel, bana Israel babundaka. Fatshi ndenge okende bo malembe malembe oyo. Aboyi guerre, aboyi dialogue, a déclaré guerre te, aboyi mpe dialogue. Est-ce que solution? Alobaki tous les moyens sont permis. Mais aboyi dialogue, a déclaré. Fatshi alobaki osu na Bujumbura avant-hier, abi ke non, le Rwanda sous couvert ya M23 azobenga bango ndenge wana. Très bien. Il est clair dans ce dénoncé, oui. Fatshi a dénoncé trop et puis encore une insécurité. Voilà. Parce que ba, na Rwanda wana ba conditiona ba vimi na sima Rwanda. Ye azo négocier na Kagame. Kagame ata ndimi, bon, tokoyokana. So azongi na ndako, ndeko bayebisi ye: yo oke ndima kuna, oke sine nini. Ozo comprendre? Kagame aza na eloko neti pion. Siko mpo topesa bamindele soma, fo tobanda na kobeta na Kagame nano. Ozomona, il faut d'abord koterroriser Kagame, tobeta ye, tocréer ata coup d'état na Rwanda wana, instabilité politique na Rwanda, mpo mboka na biso ozala na kimia. Yo asi na Rwanda bazali na kala, bazali na baBiarimana, tozali bien. Habyarimana fut l'ami de Mobutu, kutu bakunda ye na Congo. Ozo comprendre? Alors ozomona ke jeune wana nde Kagame na mission amelaka makila ya bacongolais. Ye fo toboma nanu ye nda liboso. Il faut d'abord commencer par l'éduquer, tobeta na barwandais wana, et puis totala avenir ya mboka nsima. Oyo Kagame alobi, azodéclarer mabele na ye, bakoko na ye batikala, eza na Congo. Ye azwi bokonzi na nini? Kagame la abomi Habyarimana na 94, bazwi bapouvoir na ba 90 wana nde Rwanda baza na 90. Kagame, ndenge aboma bacongolais, akosuka mabe. Po dans l'allure où vont les choses, nayebi te vraiment, hein. Bon, organisons-nous nde basala négociation, c'est bon. Tozwa 2 3 ans, topérama tous. Il faut tosurprendre Kigali wana un jour, faut tosurprendre mpena. Baza mboka moko, tokozwa yango mpe toannexe yango na Congo, ekomi. Mais ezalaki nango de bongo, mpo ntango baBiarimana bazali na force moko te. Si Kagame a été fabriqué mpona kaka koboma, kodéstabiliser kaka Congo, il est créé de toutes pièces mpona kaka Congo. Balongoli Hutu, batie Tutsi wana. Bu mission na ye principale, richesse ya Congo. C'est un multimilliardaire, Kagame wana, ayibi nyonso. Bazocontinue kaka mission na bango. Ndenge oyo toloba, il est multimilliardaire, est ce que République démocratique du Congo tokoka kofaire face na Kagame na bato baza derrière Kagame? Tozalaki na ba période ya baguerre, et puis tozalaki na budget te. Je suis mosu, tolobaki yango, tozalaki na ba 1 milliard à peine, tokomi na ba 10 milliards de budget maintenant. Non, au moins, au plus ou moins 10 milliards oyo ya mboka na oyo ya mbongo na biso. C'est déjà, nous sommes dans une bonne voie. Sikoyo na ba 10 milliards toza nango wana, avec bacoopération consort, tokoki sikoyo koorganiser armée na biso, tosombaka matériel, tosombaka, tobonga, toko tobongama. Le pays était fragilisé, papa. Sikoyo tobongamaka, bongama. Tant tokobeta sikoyo, tokobeta Rwanda. Ah, ekozala nango sikoyo problème susu ya makasi mingi te. Voilà, mesdames et messieurs, tokomi presque na suka ya émission ya mokolo malelo. Jérémie, mot de la fin na ezali? Merci beaucoup, cher ami. Je pense que toza bapatriote, tolingaka Congo. Très bien. Tosali kaka analyse, hein, voilà. par rapport à makambo ezoleka na mboka. Mais entre temps, tosalue mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, Maman Denise Nyakeru. Ce n'est pas facile de gérer un pays comme le Congo, et puis pays ezalaki déjà infiltré depuis longtemps, pratiquement balkanisé. Mbongo malonga ezalaki vraiment te mpona kotelemisa bainstitution ya mboka. Bato bayi mingi na mboka. Nzambe ape bango makasi, bagérer mboka malamu. Nous sommes ensemble pour de vrai. Topriera mpo na mboka mpe. C'est ça. Toza bajeune, toza mpe na posa mpe biso mpe baerreur oyo bavie basali biso, tocommettre yango lisusu te. Ntango nazomona bacommune salité, epesaka mpasi. Pourquoi pas biso mpe bape biso mpe confiance, togérer ta baentité, bacommune, to apporter mpe un plus na mboka na biso. C'est ça. Voilà, politique eza kaka te mpona bameme nkombo wana, kaka même nkombo. Non, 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 bopesa mpe biso jeunesse chance, togérer ta bacommune, tota comment est ce que mboka yango mpe bagéraka mboka na niveau nyonso. Jérémie, eza na question moko faya na tuna yo, na anticipe yango mbala moko oshite. Baambition na yo ezalaka nini? Baambition na ngai tant que Congolais? Tant que Congolais. Déjà, je travaille pour le Congo en tant que journaliste. Très bien. Nasala baémission na bahomme politique ya minene ya mboka oyo, tosala baémission na bahomme politique, na bahomme de l'église minene ya mboka oyo, bagrand leader d'opinion, toyambaka bango. Déjà eza déjà kocontribue mwa mingi mpe mpona éveil ya mboka. Très bien. Mais soki demain, après demain, opportunité moko ya bien, ya propre emonani mpona kogérer cité, kogérer mboka na niveau nyonso, tu tokogérer. Soki parlement, soki municipalité, commune, soki mpe eza bamotali mpe bacabinet, to apporter un plus na biso, même comme conseiller, comme stratège, tokomema toujours baidée, y a pas de problème. Donc Congo eza ya biso. Un jour mpe tokolinga tozala na baplace moko boye, topesa mpe makanisi na biso na mboka. Soki bato malamu bakoki kosollicite biso na ndenge ya malamu, tokotravaille pour l'intérêt ya mboka. Voilà, mesdames et messieurs, ça nous finit pour aujourd'hui. Soki olandi biso tina suka pesa merci na John le patron moto azalaki derrière caméra. Merci na bino nyonso boyeba un peu ko s'abonner, bo s'abonner na chaîne na biso, bo s'abonner pe na chaîne na Jérémie Équilibre TV et kosala biso bien. Merci na bino nyonso bozalaki wana pona kolanda biso. Merci tokozala zala toujours na Jérémie. J'espère que eza mbala suka te Jérémie. Non non, il y a pas de souci mon frère. On est ensemble, je crois que très prochainement tokokutana lisusu, tokopartage même plateau, ekozala toujours malamu mingi. Donc voilà, bandeko tu batali biso, je vous salue. Ya Louis Mbala de Madrid, le naki pas Séraphin, donc ndeko na ngai mbinga boza ebele. Mama Sema Mayasi, femme légitime, agence Mayasi Forza Italia, le président Pedro Moutou, leader à jeunesse, association main dans la main na ville Fontaine et puis partout na kata coin en France. Le célèbre Dien Nzundu na Washington, ya Louis Mbala de Madrid, Docteur Simon Mundemba na Zambie, Maman Clotilde Bondo, le plafond des Rennes, Sema Mayasi na Pesimbote, Kremer Makala, Kremer Makala na Canada, boza moi ebele vraiment bolanda biso. Que Dieu vous bénisse. Pour tout contact, plus 243 89 50 61 702. Plus 243 89 50 61 702. Chaîne na biso ezali Équilibre Télévision. Soki s'abonner otala plusieurs émissions tosalaka mpona toujours kobakisa un plus na mboka Congo. Voilà, merci tosuki wana. Bye.